la chaîne qui vous édifie. Tala, Yaya, comment ça s'en va? Au 77, ma belle yo, au côté de 2022. Mais là, mon sous. L'hôpital, 6 mois, on a le colo, le colo. Ma côté, c'est bien. Tala, il n'y a pas besoin de mon vélo. Je suis venu à Koufa. Je suis venu à Koufa. Je suis venu à Zika partout. Je suis venu à Bakata Kouat. Je suis venu à Koufa. Tant que tu es seul, ma belle, on est capable de toi, là. Yaya, là, ça a profité, c'était. N'y a pas de sacolité. Au 2022, ils ont un nez qui est grand, ils ont un nez. N'y a pas de tout à bon, ils ont un nez. Alors, bien que tu aies le moyibi, ni un pays qui a brisé la cacate. Qu'on a glissé la cacate. Qu'on a battu la cacate. Quand tu seras placé dans les accounts, lieu de repos, non lieu de tourment. Au cause de la WAP, nous avons dit, Tala, n'a pas vu le combien balayé les bossons. Yo, pona, au pona lieu de tourment. Toi, au pona lieu de repos. Alléluia, Bandeko. Et yo, Kani, hein? HP Media, la chaîne qui vous édifie. Petit binombo de mingi bande kuna biso balandi ya HP Media zamba za lokumu za malamu a koti sibiso akati sibiso kokota na 2022 ba bonne année ba meilleur vœu vraiment ebelé na bande ko nyonso oyo balanda kabiso pe ba kulanda biso ya HP Media oyé to bondeli tata na biso na likolo. Chika kombo na yozwa lokumu oza malamu oselepso grâce pengolu ya kokota na mvula oyo mingi tozaki na bango bazali susute soki biso tokotela mbezaka mawa na yo pe ngolu na likona biso pambula tango libota na yo ya monde entier balingi koyoka pe koyoka kouta epai na yo pambula moyoki nyonso pambula liloba na yo biso tomona na te yo monana. Bisoto loba te kasi yo ndo loba mo leo mo santo zo esika pe sala mo sala na kombo ne so Kristo aza mo kolpe o mixi na bisoto bondri pe to ndimi bongo amen to peti soto mbote mingi pe si bino mbote mingi na kombo na Yesu Kristo na kanti mikolo eleki mo ebele to so mama Beatrice Mandina na benga na kombo na mama Beatrice Mandina me kombo e vibra kama kasi mama Mandina na mukuse mama Mandina. Vraiment, tous ceux qui m'attendent, mingi pas nanzambe, n'enga selso grâce ya koya, ko le kalisusu, liboso na biloba nanzambe, pona koyoka, ko ute pa nanzambe tata na biso. Boye, teme mate ya na yoko lobela na ne oyo, procès. Ina lobela likona na procès. Nanga si mate ya na nga ya suka na teaka wana na lobela kali na zako, na teaki mingi, na teaka na lobela ki likolo na, après la mort, ya la mort. Misiko na zulu bila procès na zaka kana kachi nango misiko yo na bimisi lokola suteme mususu lokola procès na kati misiko to yebi procès procès eza moto atana likamu na justice aza likamu na parquet na tribunal procès na ye nga samba ki nga ko samba si ma procès na ye lokaba kondane ye mvula kingandi. Tata kingandi, mama kingandi, procès na ye, bakatile mvula kingandi. Alors, na zu yangu na mokandani, na mokandani na Ose. Chapitre 4, verset 1, kititi na verset 3. Na lingala balobi ya wazene likambu. Ipa na Israel. Boyo kaliloba na yawe bino batu na Israel. Zambi ya wazene likambu, ipa ina bafani na mokili. Pourquoi? Lubi solo ezalite, boboto ezalite, boye bina nzambe ezalipe, kat na mokilite. Bobele kotuka, peko buka lokuta, peko boma, peko yiba, peko sala kapite. Bazali kotomboka, pe makila ekolanda, makila.
boye mokili ezali kolela pe bafani nyonso kati na yango bazali kolemba. Alors surtout na français monto le kam na français balobi l'éternel a un procès avec les habitants de la terre. L'éternel a un procès avec les habitants du pays, de la terre. Procès. Oui, procès banda wapi. Procès banda na jardin d'Eden. Nzambe, toi, nzambe, a salimo kili, a salimoto, a tienne alden, na jardin. Adam la Eve. Zamba lumina pesi bino biloko nyoso. Bolia. Mais oyo, nzete wane za katikati le langa na jardin. Bolia te. Bosimba te. So bolie, ayibu si bongo, so bolie bosimbi. Boko kufa. Zamba yibu sa ki bango. Zamba lobele ki bango. Alleluia bandeko. Mais, to yibu, iloko nine lekaki. Nge nyoka yaki. Nde makamunyo si yaki kubulangana. Bebaki. Nandenge. Etumbwe yaki. Proce bandaki. Nzamba kiti. Yaya. Nazo yebi so fere attention. Omona kamozo salawana. Proce zali. Pezo zela yo. Pon nzamba chanjete. Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Nzambo azetango wana yepe kakaza lelo. Nazo ibisayo procès bandi. Nzamba kiti. Akiti na jardin, Eden. Adam. Adam matel bango esika bazala bazate. Adam. Ozawa, tu es où? Ngayeyo. Ha? Nabatami, ngayeyo wapi, oza wapi? Nabatami, onaza bolumbu. Nanya yebisu, po bibli mi pasaki bolumbu, pa zoi bateke pasaki bolumbu. Nanya yebisu koza bolumbu. Olembu mangana pekisaki ya yatanga na Genèse chapitre 3. Moi si, je pense que j'ai Eva, je n'ai pas de mouma, n'allez. Eve, Oza, yondo pesi Adam me mouma. Je pense que j'ai mouma, yondo pesi, allié. N'ai, nyoka kosinga. Yaya, au côté les mains. Na kanu na parenthèse mukè. Omani nzambe, asan zamba ba principe. Na yel nanga yote ko recevé ko zwa na prophétiste, na na pasteur, na évangéliste. Ni pour vous on na nzela. To longa 2020 to kota 2022. Nzamba asan zamba ba principe. Nzamba le binadam. Oko lera mutoki nayo oye sala kaloko mutuna nge beta sala pasta lobi pona yo alobi na da pona yo mokile la klema be pona yo ya kimba pona yo oko detui li bota mobimba pona yo mama alobi solo zalite bobele kotuka kobuka lokuta pite ekobo koyiba bani zaba bimina mokine Egypt. Bakati si mai. L'Egypte parce que na le link la banque batamlo que c'est l'Égyptien. Malgré parce que les bottes la Nzambe. Ils ont pas bande ko baza bongo. Malgré ça mona na Nzambe, malgré di ba Yesu, mais azu tambula kaka na bizale lo yakala. Bakati si mai. Ba se pele ah, tolongi, halongi na ye, tolongi. Ba mona leke armée ya Pharaon zo zinda. Ba komi na ngambo. Vous avez bon de la. Vous avez apprécié par principe. Qui est-ce que c'est Israël? Au moins, nous avons dit que c'est le pharaon. Awa. Exode 20 bandi. Kobomate,
koyibate ko sala pitete et ko bote honore ton père et ta mère ko lulanda ko mutute ko botele lo ko mutute ote wana sama kama kala wana daga mibeko misuto sasu na kate mibeko te nana yebisi yo awa siko yo to sasu na jeunesse auto communauté. Nde komolinga tokoti mbula sika sala bila na yo sala retro tala koto uti na 2021 totenga kutu mvula mususu te tanga tala ka 2021 pepa tokoti 2021 lelo to sa dernière une semaine depuis samedi le premier lelo samedi tala na petra makamo sekina buta no ya no pe na buta bonane nza ba changer te. Nzama linga mabete ndeko. Nzama bengane ya damu na bimisi bakunda jade dede. Na Eve. Abimisi bango. Et c'est Dieu là. Yo wana gana zote ya yo. Yo wana Jésus Christ. Wa yena mokila latin zota mutu. Le salaire du péché, c'est la mort. Surtout sur le procès, il y a David. David, l'homme selon mon cœur, l'homme selon le cœur de Dieu. Tala, nous avons un mastaté. Quand nous avons un mastaté, il y a lingaka. David, nous avons un lingaka. Lingaka qui est? Mais quand David, il a dit que c'était mais David a dit que c'était un peu comme ça. Il a dit que c'était un peu comme ça. Il a dit que c'était un peu comme ça. Il a dit que c'était un peu comme ça. Il a dit que c'était un peu comme ça. Combien? Au balio, yo, à ça qui toco, avant de la compter, non, était, au look, au crier, ma camp. Y était, sousou. Et mon balio, là, y était, au crier, ma camp, sousou, pour misou, nous sommes là, qui nous ont frappé. On n'est pas sous, caca, ou en esate, à blani, mon balina, y a bon, mi mon balina. Atindi nani nini general ya corps d'armée naye ya armée naye abomi akeno kuboma nani uri ata yope ozwi zemi olio suka kaka na zemi ono ozio salipite kobo yoro tutala te ko longo na zemi olongo la kabya turo italio okende pio kotel mo ko samba kuna nani kuto yo longo la ona ba process ali ozo zela yo. Jésus est là, yo. Nous sommes à Kiti, à qui Yob Nathan, qui n'est pas David, n'est pas dans Yob Sayo. Ndeko, David, à Yoka Kiango. Nous sommes à Tia Confusion, à Tia Mouboulou, n'a qu'à Tadoka David. Et c'est côté qu'on a l'aile qui n'a yo moi non ça tombe que le tatana ya que vana na kiti ya ya bonga tatana ya David pa katia kimi tana makambo zo leke la ponda yo ndi makambo ane komi na ndako na yo ponda yo ni makambo mso zo komi la bana na yo lokola na masomo ba koko oh ba masomo ba koko ni oke nola na mosa bat koko azalaki koko atinda ki yo. Na mubali abatu. Pio za ndoka libala. Tala makamuzo sala. Kisi bakoko baza wana. Bakoko bango matinde kiyo. Ukata balia bakoko. Aleluya. Eyo kani eh. Eyo kani. Landa yaya. Nza mazara posa na yo. Alingi yo. So kitoke ina mukanda na. Apokablis. Esame si lezali. Chapitre 20, Otozuka verset 12, Kokitatina 15. Nazuka verset 12, Yohana il a Patmos. Bolimbis. Alobi.
J'ai vu les morts. Les grands et les petits qui se tenaient devant le trône. Les livres furent ouverts. Et les morts furent jugés selon leurs œuvres. D'après ce qui est écrit dans ces livres. Et au moment où nous sommes là, nous posé. Ils ont comme un main. Ils allaient. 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 Azotela na mokili. Alléluia. Azotela bana nyo sur abat. Alors bien, on a verset 13. Chapitre 33, verset 13. Yahweh azali kotala longwana lola. Azali komona bana nyo sur abat. Longwana efande na ye, azali kotala. Likolo na batu nyo so, bako fandaka na mokili. Ye oyo, asali mitema na bango. Oya yebi misala na bango. Yawa voni longwa na lola. Me miso na azotela na mokili. Pe alba azotela bana nyo so abatu. Yeo ya sali mitema na bango. Kobo sa latenza mazomo na yo. Haleluya. Pe miso mususu pe. E monaka er moko. Azane omnipresente me. Er moka monaka. Miso a satan. Nzambe atunie sato uti wapi. Amina utetama matama nangaya peri me peri. Baksa ngaya. Dota malangati. Muni mwana nga jua balumime na muni ye. Na buzine ye na muni. Amuna kape. Azo muna yope sata he. Me azona nguyete. Ilkolona yo. Pona Yesu. Pona nzamba azo bate la yo. Ah. Betla neno nzamba na maboko makasi. Malgre feblesi na yo. Malgre mabena yo. Alivre yote. Posa na yezali, o change ko yaya. Posa na nzambe zali, alingi yo. Abi cessez de faire le mal. Apprenez à faire le bien. Ko ye, ça le faut. Yo kuka kolo ba vérité te mais alobi apprenez, apprendre. Nzambe za na posa na yo. Nzambe atini Nathan. Prophète Nathan, kino kolo bela David. Procès. Alléluia. Na katle ka mabenyoso, nzamba pesa ngonzela te. Apa nzela te. Meme kaye procès nzamba kiti. Kaye wapi ya belle. Lo kolo sali boy, la kele me mabe. Abominde konaye. Awa yowa na lebi, j'ai vu les morts. Apocalypse 20, 12, 13, 15. Les grands et les petits qui se tenaient devant le trône. Les livres furent ouverts et les morts furent jugés. Et ça, c'est la souk et Zalien. Koko sanate. Faut que l'église, bon, on a monté ma ko yaya. Et ça, c'est la souk et Zalien. Elle m'a dit, je ne sais pas. Ah, Koufi. Que Kundaye, la métropole, que ton âme repose en paix. Nde komo lingam, me kuna, awa komi décomposé me kuna, yoka kuna telemi. Aïe, ba fungule boku, ba sambi se moto na moto, kula na misala nae. Chaque. Moto na moto. Baba yesu ki kombo na yo, na buka bomo izate, apre sa fako sami sa yo, kombo izate. Baba buwa kami na moto, na tan de fe, na moto, ni fe lo zali. Oh, tout se paye, ici ba, ici ba. Ici ba. Mais zara bam soupe basara bango ma be, asara, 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 epe, ape, tile lo, asane bien. Yaya, liwe ya, la kakate. Si vous avez une grâce, vous avez une grâce. Vous avez une grâce. Vous avez une grâce. Vous avez une grâce.
nena yokaki nani mede bat makufaki le premier tala au moins ma joueur se bat beta match boli msangana ta air moko na bi air moko na tire ya senior kabisa so joueur zo beta ma b ba parce que carton jaune hein? C'est-à-dire avertissement ozo beta ma b mais souka continue ne bete ne wana ma b. Bon, on peut se carton rouge. Il y a un carton rouge dans le monde de FIFA. Et quand on a la TP, on a la TP. On a la carton rouge. C'est-à-dire, Bima, la terre, on a la TP. Bima, tu as la TP. Bima, et là, on a la TP. C'est que 2021, on a la grâce. Faire attention à 2022. Moukili, tu as la carte de Moukili, tu as la stade, tu as la bête. On a la bête en dégénin. On a la bête en dégénin. Apocalypse chapitre 3 verset 20. Kuna Yesu Jésus-Christ azolo baboy. Voici. Je me tiens à la porte et je frappe. Si quelqu'un entend ma voix, ouvre la porte, j'entrerai chez lui, je souperai avec lui et lui avec moi. Albina termina la porte. Na ekuke na zobet soki nanga koyoka nene soki luba na nzambe zobeta soko koyoka kola za lokumu so oyoka te etali yo nga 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 sakalate nga na olaksaye nga oche toche oche mbe mukolo nzamba kochela yo tala yaya kumisa nzambe osesese liba mabena yo obe kote 2022 mais na mususu l'hôpital est 6 mois. Azala lokolo likolo. Ma côté c'est bendé. Tala, il n'a pas besoin de porter au muna, va tamanga ba vélo. Musu mise kufa. Ba monter ma bongote, musu azika partir. Musu tala ka bakata kwat. Ba monter ma bongote. Tamba tu yo sel ma beko le kata batuana. Ya ya, na za profeter cité. Ne ko peut se sacolité. Au 2022, ils ont nek ingande, ils ont nin. Neko yutuka bongisa bo mwina yo. Alobe ko yelo kolo moyibi. Ni wapi ya ka briske la kakate. Kuna eglise sa la kate. Kuna bate ya kate. Kuna to sa place mi baleza kuna. Lieu de repos, na lieu de tourment. Oko zala wapi. Zaba albi, tala. Na chibi loko mi baleli bosona yo pona opona lieu de tourment to opona lieu de repos alleluia bandeko e yo kani eh tika lobo ezo sika na bomo ina yo li lobo ezo place na bomo ina yo tala saul pe Azaki na yeye procès aboma akobe roi ale abomi bat bagabonité bata gabon abomi parti moko bo yaki vanki na bana nisere me basala ka liance na tanga Josué me lera après li wana ye na reine David nzamba beti nani nzala ya 3 ans David eleli Atuni nzambe. Nzamba yebisi ezapana makambo. Eh nani? Eh Saula salaki. Ya ya, faire attention, hein, ndeko mulingami. Keba hein. Ba processa okufipe etika lizo sala musala. Yona atoso lokote libala, il faut yeba. Nini leka la kata bali wana. Moso ya boyaka, iloko ni leka. Moso nozo bala, abomani bala, nini leka yena mobali wala. David avait une équipe de Bokondi. Mais procès à Saoul. Où y a Salaka, Makamunaye, David a Salaka te. Et bête Mboka. Dans la 3 ans. Alléluia, ne comprenez pas. Qui est bon de Komolinga? Tant que tout ça, la nini. Pour nous aller ici. Tout ce que nous négocions. Nous avons un Koumou, Yambokawana. David a même un collaborateur, il a dit, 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 il a
te obo pe so ngobo obo pe so mbon to lingite innegociable amable biso lika bo pe sa biso set bat na libota ya Saul to bo mabango bo David asani e bela mboka ba ko fa danza ali fre bango ma bikisi me fi bo set pour na lia so ba masaki na Jonathan. Il y a ni dans le monde de Zambi. Et le monde de Tinda, il y a un monde de monde à la gâte. Ça me tasse à la gâte. Et le monde de Nini, il y a un kili. Il y a un monde de monde de monde de Zambi. Nzara, Bolumbu, Passi. Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Je ne sais pas si je suis un peu plus de temps. Je ne sais pas si je confie te ya ya na kumsa nzambe ndibi makama nzambe mwana mukena age 22 ans na 1982 na wap na makala makala ya lelote ya mulungu kuna likolo pe na olamba kuanga avako dola kota makama ni makamona na yusu sala na sala kiboni kiboye na kuna na RTNZ kuna epa journaliste moko ya nini personnel makufa kasonga mbuka kalala kafumba pera sala soso epa test de l'air moko oh nzamba za malamu mage kuna na mbulungu mage kuna likolo nzamba landa kinga tidike lulu bana ye na neglige kite na kote église mandalala na tangwana lelo boso kote église okote extrema okote sainte yani biso to bona mandalala mbunda kaka kutukutukutukutu mito simba ki nzambe huyo. Si le lo yon a si min zambi ango. Malgré pas. Ape si nga kola kou mama. Ape si nga te kola kou mama. Na ta mwana kota kana mba bisi mwako mwusu. Mama mwako na Belgique. Nzambi apambo la yomingi mama wana na Belgique. Mama wana na Belgique. Abenga ngayi. Abenga ngayi. Mama wana abenga ngayi. Ala nanga kaka na EHP oyu. Wana na zala kati abisi desa seti. Wana zaka te bisi de sunset. Kala mingi te. Bundo sala ni. Nako ta loji. Mpasa msoto wana po ya zaa. Mtu mnene. Zana nini. Nena kota kana kana bisi. Teka nilu bana nzambi. Kande na otea buna. Teka na bisi. Na tena sisa me. Na sengi pe loko te. Fungole saki na kana futi tike. Na kana tena bimi na kiti na kei. Yaliko kabila nga kabili nga opa. Salila yango te. Na kei. Comme tu le dis, comme quand ça va passer, parce que tu es passé sur des mandias, sur des familles, il y a tout des nids. Na yo le bana nzambe. Tamu ya monde comme onigami. Yeba le to ça le loboy. Année ça na 365 jours. Ce quoi to ça ce qui na 300. Ce qui 300 combien au to komi. To longue ka moins 7. To komi ce qui na 358 jours. Oto tika linango ndeko ezalo ngala yebsaka batu ne yebsaka batu tala ko banana ne po ko mo suka ne ezalo ko batu bokata mer na boatu ezalo ko batu bokata fleuve bokata seye na boatu ya fira tension na mukili zama lubi azara azara likama pa na batu ba vena mukili batu ba vena mukili bana po pita mo ndimi Jésus Christ ona bano chite na matia nanga soko ndimi Jésus Christ comme Seigneur sauveur ozo so muta mukilité. On dit mais Jésus Christ, comme qu'on tambo le principe na yé. Puis mon lion on sent avant de quatre na yo. On nous sent avant de quatre na yo. On dit son muta mokilité. Mais son yo zaka trahi son muta salama bé. Et lui quand mazaka muta mokil. Dans un moment mais moi quand matin la personne ne fait pas comme les autres. Les lions mokil les autres pour battre mazol alika kolanda batu. Même nous les pasteurs, comme quand on l'a dit, on a un ministère, on a un nene, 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 yopi. Po mikolo ba ser wana mikolo ya ba mama wana ba mama.
Attends, moi, ça va être l'âge, mais faut t'en aller à Jangote. Hein? T'en aller à Jangope. Moi, bah, déjà, peut-être, peut-être, la yébite, il va dire. Allez, on a 20 ans, on a commis maman, na yo. On a commis maman, na yo, au moins, on a boulumbo, n'est-ce Zamba pambola bino mingi. Mais il de grâce dans chité nango na Jean 3:16. Car Dieu a tant aimé le monde. Il a donné son fils unique Jésus-Christ. Afin que quiconque croit en lui ne périsse pas mais qu'il ait la vie éternelle. Au moins ce qu'on dit Yesu. Pona ba oba ndima inante. Ce qu'on dit Yesu. Faut baptiser. Donc Pierre a prêché. Matéana liboso, batoumé, que ferons-nous? Batouni bantoma. Abicro Seigneur Jésus-Christ, que chacun de vous soit baptisé au nom de Jésus-Christ pour le pardon de vos péchés et vous recevrez le don du Saint-Esprit. Et tout ça, la nini, bandeko. Abimokonabino. Abimba, Jésus-Christ, peut abattissant. Pour nous, nous sommes en masumu, peut ayamba, mon lieu, mon saint, dans l'acte des apôtres. Alléluia. Pour moi, je me sens conduire yo, nanzela ya malam. Pour ma kamba kale longwa. Albi, si quelqu'un est en Christ, comme une nouvelle créature, les choses anciennes. Celui qui croirait qu'il sera baptisé sera sauvé, mais celui qui ne croira pas sera condamné. Mère, quand tu as évangé la condamnation, nga ite mon alobi. Albi, celui qui ne croira pas. Moi, quand je suis en yobo, so on limite. O boy na yo problème ité salam kili na yo hein o boy mais salam kili na yo mais so ki o salam kili té o zo tam la kana mukili yo ya nzambe ndima Yesu Christ o biki sa yo albi les 1:18 même si vos péchés sont rouges comme la cramoisie ata masubulisa mutel lokola ngola et o comme pembe. Limbisa yo, ce qu'on baptisa mon dimi, on baptisa, on limbisa, à ton bon maki, au hibaki, au salaki nini, on limbisa yo. A kopeto la yo. Zama pa moloming, tamola malam 2022. Tozana le bandera 2022. To yebina yote nini zo koleka. Pe nini zo ya. Abi mokile zo lela. Lilo to mani le corona bat baleli. Et ça, c'est la couronne. Je suis allé à la sabbatoire. Nous avons battu les gens. Nous avons Nous avons Ce qui est un problème, c'est que les gens ont confité. Nous avons la repentance, c'est serre. Yambola, Tubela, côté la chambre, Fukama. Nous avons l'imbissanga. Aza tata. Ako l'imbissayo. Zamba pamola mingi. Na pesi mbote mingi. Na mama Bibish. Na Londres. Elongo na dadi. Na bana nyosu. Zamba pamola bino mingi. Mbula malamu. Na pesi pe na mama Bibish. Kalonji Musau. Kuna na Irland. Na pesi mbote mingi zamba pamola. Na pesi mbote na mama Benganga na Belgique. Malgré, je suis dans la bis, je suis dans la communauté, je suis dans la communauté, mais je suis dans la vraiment, benga. Zamba pambola, bino mingi. Na PCP, maman nga GH. To solo la kadayo, ou bien sa maman Béatrice, ou bien sa numéro na yo, pour nous na téléphone, ya, de mwana nanu. Mais, si on a sa na téléphone, to go solo na WhatsApp, numéro na ngay, plus 243 81 746 22 47 na pesi pe mana ya Angel Angel Moussaou Kalonji na papa Kanu na bande communion sokuna Brésil, Zambé, Babou, Nani, Pézama, Pam, la Binomi, Pébande, Konyo, Soya, Luanda, vraiment, on passe à qui s'étend à Luanda, on soutient à Kinga, vraiment,
Je suis venu à la maison. Oyambayo to go soutenir yo ezala na kobondra pona yo surtout pona makambo ka to zo lobela gibe lobibo ya mola masumu moto na muninga na ye bobondelana po bobika ko benga amanga boye kisumu boye na kangamela lisumu boye ko kotika te ni to go soutenir yo na prière po soki le loyo yeso kotika te na yo makambo ko tamula nango malamu makambo ko bonga nango malamu. Nzamba pamula bino mingi. Se plano nzamba pesio na 2022. Ate zanamo ya muke. Ate otama na makolo. Ate otama na babisi. Uzana mtu kate. Zoku saka matonde pa nzambi. Kumisa nzambi. Nzamba za malamu. Alingi yo. Yo ndozo uzalaka mosika na ye. Yo ndozo kima ye. Uzalaki diakre. Intercesseur. Evangéliste, vous savez que ma commande mena kati na yo, mais le loyo, vous awapi. Ah nzambe, apambola yo nebete le loba nzambe o Yesu esika. Kati na bandeko nyoso ba olandi. Nebete ezala molimo moko o ezongi pa nzambe. Ezala mwana moko akweyaki na liloba oyo nzamba telemisi yo. Tikanzamba pambola yo, tikanzamba batela yo, tikanzambe asunga yo, tikanzambe azala na yo elongo, tobondeli. Sima motema na yo, tchema boko mibale nyonso na motema. Tata na biso na likolo, atoni mingi pona liloba na yo, bana na yo, bayoki, obabunga ki, azonga ki sima, tika liloba oyo ezongisa moko na moko na nzela. Babika mbula kitoko na 2022. Pebi lakano kokokisa maliko na moko na moko. Kotangi la moko na moko masumu te limbisa. Kanisa musala na Golgota. Makila niso Kristo. Ipetu la pebuli saba. Lilobo izwe sika isala musala. Na kombo niso Kristo. Zama kwa zipo mbiksi na biso. Tubonde peto ndimi bongo. Amen. HP Media. La chaîne qui vous invite.